Malentendu entre ye na bacollaborateur na ye tel que Charles Tabu. Déjà koluka kosala deja tour ya Europe, abeti beti beti na babordeaux, abeti na bamarseille, abeti na balille, na banantes, tout ça là. Déjà eza ke azomiteka déjà na baville wana. Yo okota contact to lelo batia Ferre Gola to baprogramme ye na Paris La Défense. Lelo boyokana na ye te. Lelo Ferre Gola loko aza makasi kota abloqué Charles Tabu et puis atiki kaka Charles Tabu. Abloqué, créer risque te to mpe. Déjà risque ezali. Voilà, esengo mingi mpona nga komona bino ebele mpona kolanda émission na biso analyse, et pourquoi pas na baabonné tout ya chaîne oyo bolingaka émission na biso, bolingaka chaîne na biso MJ Télévision. Et na profiter de l'occasion napesa bamerci na nga epai ye moko la première dame d'Orléans, madame Mami Wanja, et bamerci ebele na baabonné tout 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 ya chaîne oyo mpona fidélité na bino, mpona bolingo oyo bolakisaka epai na biso. Lelo tobetaka masolo ya baconcert oyo ezobetama mikolo, parce que mikolo baconcert eza ebele côté ya Ferre Gola. Biso nyonso tozozela événement monene oyo eza le 26 avril 2025 côté ya Fally Ipupa, après avoir kobeta concert na ye ya Marseille. Cette fois-ci, Fally Ipupa akobeta na Lille et après Lille akokende suki kose produire na Nantes. Na plateau nazanga moko te, naza en compagnie na Junior Dao Mobutu. Na ye vraiment nde tobeta masolo ya baartiste musicien na biso en long et en large et beaucoup plus. Vraiment tovandela concert ya Ferre Gola ya U Arena, parce que concert wana eza na barisque. Concert wana ebele baza sur nango te. Concert wana, même bango moko U Arena to mpe bagaulois, bango moko baza na mwa badoute, parce que babillet ezotekama ndenge esengeli te. Naosala commentaire mingi te, naopesa micro na nga epa Junior Dao Mobutu. Ye nde vraiment aza mieux placé ya korépondre na baquestion na bino mpe na baquestion na nga. Bonjour Junior Mobutu. Merci beaucoup Sylvie Bati. Donc vraiment encore une fois aujourd'hui oyambi nga susu na émission na yo. Merci na bato tu baotala biso, baabonné na biso, merci beaucoup. Et mingi mingi mama Mami Wanja, la première dame d'Orléans, et je vois Prince Etukuzu, l'honorable énorme beau Alain Ganda, mon grand frère sur Ogoshi R na Bordeaux. Donc boza ebele, bana Bandalungwa nyonso tu, communauté nyonso tu ya Bandalungwa. Donc vraiment napesi bino mbote, merci. Junior Mobutu, le 26 avril 2025, mikolo ekenda mbangu, totikali kaka na 5 mois mpo tokóma na date wana oyo Ferre Gola, oyo papa Hervé aprometaki biso, oyo papa Hervé aprometaki bagaulois tout ke akose produire na U Arena de Paris to mpe Paris La Défense Arena. Évolution ya U Arena wana eza comment? Parce que barumeur eza kocircule, babillet eza kotekama te. Biso mo mpe na miso na biso tozomona même promotion mpenza ya makasi nde papa Hervé to mpe bagaulois bazalaka motivé. Cette fois-ci na U Arena baza nango te. C'est quoi au juste? Bon, osoloba eloko moko boye très important ke bagaulois bazala motivé, parce que tomonaki concert ya Adidas Arena, bagaulois vraiment bazalaki motivé. Na espace ya quelques jours, 3 4 jours, tomonaki basala sold out na bango. Et puis papa Hervé asombaki, asalaki concert na ye, elekaki kitoko. Mais on comprend pas. Bon, il y a d'autres personnes qui disent que Ferre Gola, normalement il fallait à continuer nano na basale ya ba 15 000, ba 10 000, ba 9 000. Donc ake mbangu trop. Ouais, ake trop mbangu. Donc ake trop mbangu, il fallait pas azwa salle ya 45 000 places nde biso toyoka 45 000 places. Il fallait pas azwa salle ya 45 000 places. Donc mpona bagaulois ça paraît beaucoup. Donc Ça paraît beaucoup comment, aussi longtemps Ferre Gola asabeta na stade des Martyrs oyo kuta ezali vraiment na 80 000 places, akokaki yango, asalaki plein. Eloko nini ezanga Ferre Gola? Bon, y a une différence. Paris La Défense. Il y a une différence entre Europe na Kin et surtout Congo Kinshasa. Donc omoni ke kuna ya poto poto, bato tu bakenda misala. Poto bato nyonso to bakeke kinawa, moto akokima nde mosala. Mais concert eza quand même week-end, samedi. Comment? Concert est tombé samedi, le 25 avril eza. Concert est tombé samedi, mais bato bazala na Poto bayebi ke babengaka bango temps supplémentaire ezalaka, mpo oyebi ntango babengaka kayo kayo, c'est-à-dire que il faut oluka orécupérer batemps supplémentaire moko boye, mpo mondele soki amoni ozomultiplier heure, azobakisela opela. So multiplier ya lokwa biso wana na Congo te. Ana Congo bakoretenir yo pendant 20 heures, 21 heures, so combien de temps, mbongo ya malongo ezala te. Mais mondele yebaki soki délai na yo to temps na yo ya mosala ekoki, so obi boyokani ke omultiplier heure, obakisa heure, yebaki heure wana obakisa mbongo ya likolo nango, tu vois. Donc maintenant mpona Papa Hervé, ezobima impossible koremplir salle wana. Omoni début na bango, ntango baannonsaki concert, omoni début nde bayaki mobondo, nde baloba mobondo wana, début mpena basomba mpena babillet mobondo. Mais ocomprendre ke ndenge basombi billet na ndenge mpe limite wana esuki, donc c'est à dire que nombre na bango ekoki wana. C'est à dire que Ferre Gola, pour moi, eza kominimiser te, aza artiste monene ya Congo. Donc mpo na ngai, ifalaki peut-être abeta 15 000 places, peut-être 20 000 places. Est-ce que ezaka nécessairement Ferre Gola so abeti na Paris La Défense Arena, il faut kaka atondisa yango? Bon, eza réservation basalaki ya réservation basalaki na baproducteur na bato tu bazali bacollaborateur, bato nyonso to wana basalaki ya 45 000 places. Mondele déjà so boyokani sur papier, makambo nyonso tout anoté, donc akochange te. Donc c'est à dire que aujourd'hui concert wana, Bagaulois nde balobaka mobondo yango, moni nini ezocontinue. Donc eza mpo na biso tozoyoka motema mpasi so mpena concert wana lelo toyoki ke eza annulé, ekosala bien te. Et puis ekolongola Ferre Gola na place oyo baotia comparaison na nani? Na Fally Ipupa, parce que Fally au moins a osé et puis abeti yango eke mbala moko, malgré mwa bakwaki mosusu. Mais osenti ke ye neti yo Arena nabetaki on dada, abetaki on dada, mpo na ye ezalaki vraiment eloko moko boye, ezalaka fête. Moi je me rappelle ba Maloris la Congolaise bazalaka na concert wana, bato ebele ebele bazalaka concert wana. Ezalaki et puis moment moko boye oyo ya moment moko boye oyo ya bien te, bamalade ezalaki ezalaki 2019, donc bamalade, non, 2020. Donc bamalade ezalaki na moment wana, pandémie ya nini, ya Covid. Mais au moins il a réussi de faire son concert, ezalaki vraiment au top. Yango moni Fally peut-être azogagner Ferre Gola na babiloko wana, tu vois. Donc osenti que pas Fally, bamakambo epesa na facilité, mais avec Ferre Gola, il est en train de forcer. Osenti pas ke azoforcer bamakambo, osenti pas ke makambo yango mpena eza na niveau na ye te, eza na poids na ye te, mais azoluka koforcer bamakambo. Donc tolobaka en quelque sorte azobricoler. Donc ayebi ke akoka te, mais azobricoler, bricoler, bricoler, ce qui n'est pas Junior bien. Mobutu amateur footeur. Junior Mobutu, mobondo mobondo, Bagaulois batia makelele trop, balobaki ke Papa Hervé akobuka babillet kosila, parce que na début kando oti oloba wa babillet vraiment ebandeki kotekama, ebandeki kotekama, mais subitement tomoni changement, bazosomba su te. Tolobi Ferre Gola aza na limite mo boye ya banani na ye. Peut-être Bagaulois mo ya bafan. Donc baza ondeye kaka ondeye na Poto kuna, ondeye bana bango bato mo boye ya ba 15 000 place, ba 10 000 place. Ozomona te ke Bagaulois baza su na confiance ya Ferre Gola te? Adidas Arena soki esimbaki, peut-être ezalaki mpo bainvité bazalaki. Mpo na yo, est ce que Ferre Gola moyen ezali te atrouve stratégie mosusu nde asalaki na Adidas Arena ya kobengisa Koffi Olomide? Ferre Gola kooluka mpe te artiste musicien moko azwa kopese aannonce déjà mpo esalaka bato basomba babillet? Sylvie Bahati, ce qui est mal, hein, donc chez Ferre Gola, il est entouré, donc tokoloba il est mal entouré. Il n'a pas de professionnels oyo mpena bayebi mosala yango, donc des professionnels oyo mpena baorganiza baévénement, oyo baa na maîtrise ya makambo wana. Mais avec Fally, omona ke ana bato moko boye deya babranché, baconnecté na makambo yango. Mais chez Ferre Gola, so otali, il y a des gens qui est en train de tâtonner des choses. Donc osenti baki bosala makambo moko boye kaka mpona tembe, l'autre lokola l'autre asalaki, biso mpe tosala, lokola l'autre asalaki boye, biso mpe toose. Parce que esa bien te, ezobimisa ye mbala moko, ezodimine ye. Ezodiminuer ye. Donc vraiment, Ferre Gola azobima incapable. Oui, koyemba, oui, il chante bien, il a une bonne voix, mais sikoyo kosala nde baconcert, baévénement minene, mpo lelo na Congo, na musique ya Congo, totala Fally, après Fally totala ye, totala. Après Fally tozotala Ferre Gola, seigneur, selon Junior Mobutu. Sikoyo Junior Mobutu, ndenge babillet ezotekama te, parce que bainvestigation tosali, apparemment c'est comme si Ferre Gola ateki on dirait 3000 à 4000 billets. Sikoyo soki arrivé ke Ferre Gola concert eza annulé, parce que concert wana eza déjà menacé, eza menacé, eza vraiment na risque ya kozala. La même date wana, le 26 avril wana, il y aura un match ya rugby oyo ebetama mpe kaka. C'est ça aussi le mal oyo ezosala ke Ferre Gola mpe bato peut-être basomba nani na ye te, babillet na ye tekama te, parce que banani, parce que bamatch wana mpe eza na bato mosusu mpe oyo balingaka musique, aza mpe amoureux football, yango mpe esake akende beaucoup plus, akende na ye. Makambo wana eza plus déjà match ya bango bafrançais bien na bango bafrançais, bango ba mieux placé ya remplir stade wana. Le problème est que peut-être ya malentendu entre ye na bacollaborateur na ye, tel que Charles Tabou, oyo nga babengi nga lelo na tosola na bajas Kavulu, baconfirme nga ke Ferre Gola lelo na mutu atiaki ye, c'est-à-dire que mutu atiaki ya contact na bato ya. Est-ce que Charles Tabou azo mérité vraiment koproduire Ferre Gola na Paris la? Non, c'est pas un producteur. Charles Tabou aza producteur ya Ferre Gola te. Charles Tabou aza juste pont oyo asaliki bamakambo wana esama na facilité entre Ferre Gola et na Paris La Défense, voyez. Donc ye aza manager, aza donc mutu ya baévénement, mutu ya biloko wana nyonso tout. Parce que lelo mutu asali ke yo okota contact to lelo batia Ferre Gola to baprogramme ye na Paris La Défense, lelo boyokana na ye te. Lelo Ferre Gola loko aza makasi kota obloquer, abloquer Charles Tabou et puis atiki kaka Charles Tabou. Abloquer, créer risque te to mpe. Déjà risque ezali, déjà risque ezali, risque eza ya monene, risque eza vraiment ya monene, mpo toyebi te, totala, mais tosambela kaka Nzambe, tosambela Nzambe ke concert wana ebetama, mpo so concert wana vraiment eraté lelo, Ferre Gola vraiment nayebi te azala aodécevoir vraiment bafanatique, surtout bamélomane ya bonne musique, esala vraiment bien te. Comment est-ce que, parce que Charles Tabou mpe aluka ata mpe baintérêt na ye, Ferre Gola mpe wana intérêt na ye. Siko lelo tant que bocollaborer ensemble, bosala bamakambo ensemble, ekomi so oyo abloquer oyo, oyo abloquer oyo, yebaki makambo epesa te, eke mpe na suka te. Donc c'est à dire que lelo toyebi te, tokomi kos'attendre kaka ke ntango mosusu concert wana tomona officiellement ke eza annulé. Déjà bamail oyo etambolaki wana, communiqué oyo etambolaki wana, bato mosusu babaki eza ya Paris La Défense te, mais aujourd'hui baconfirme biso ke bango Ferre Gola na Charles Tabu, donc baza so ya contact te, baza so ya contact te. Charles Tabu peut tout faire pour que Ferre Gola a échoué mpe to makambo wana s'est passé bien te. Je sais pas, est ce que Ferre Gola aza na baconseiller? Est ce que Ferre Gola aza na bato oyo mpena bayebi makambo? Mpo eza makambo batia makambo na mesa pour que lokumu ya Congo to musique ya Congo ezala sauvé. Soki lelo Ferre Gola asali kaka kitetiki, caprice, ndenge azosala wana, vraiment aorisquer bato nde baseka ye. Donc le 26 avril wana ezala jour moko boye donc ya soni mpona Ferre Gola donc. Très bien, Junior Mobutu. Fally Ipupa abeta concert na Marseille, concert oyo tomona vraiment ezalaki polele malgré son. Mais moi je vais insister mpona bato tout bazo entouré Papa Hervé, boluka boconseiller Ferre Gola, boluka boconseiller Papa. Et puis azwa temps ya kopréparer baconcert na ye. Bon, mpona kozwa temps ya problème te, vu que aya na bafanatique, il suffit ka promotion. Biso bato tosali bacommunication boye, promotion, tu vois nini, kosala promotion eza très important. Ezala bacoca-cola, ezala bamarque ya minene ya mokili oyo, ata kutu bamonde entier basalaka kaka publicité, basala promotion mpona nkombo ezala toujours maintenir, marque na bango ezala maintenir. Soki Ferre Gola ozoyeba makambo ozosala te, yebaki oando bima kaka donc neti motu moko boye lokola azomeka na musique ya Congo, parce esala bien te na niveau oyo bato baozwela yo, na niveau bato baotia yo. Nde tozosala boye, eya critique. Ya critique, c'est pas que toza contre Ferre Gola, surtout nga, c'est pas que naza contre Ferre Gola, mais seulement on est en train de porter des idées pour que Ferre Gola ameka koaméliorer bamakambo, makambo esama bien. Mpo lelo so Ferre Gola, concert wana eza annulé, nde bateki babillet boye, lobi toyokaki eza annulé, donc ezala vraiment mpasi. Mpo ya nini? Ferre Gola mal attendu na Charles. Na Charles Tabu, moto asali bafourni baeffort pour que Ferre Gola lelo ozala programmé na U Arena, vraiment esala mpasi. Donc ça prouve un manque ya professionnalisme par Ferre Gola, ça prouve vraiment ba incapacité oyo Ferre Gola aza nango. Esenga vraiment améliorer, à revoir bureau to bamakambo na ye, vraiment esala bien. Ferre Gola ameka korevoir bamakambo na ye, ameka mpe korevoir bureau na ye. Junior Mobutu, tokotana. Et puis na affaire ya business, caprice ezalaka te. Na affaire ya business, caprice ezalaka te. Mpo soki oye na caprice na affaire ya business, yebaki wando ozwaka toujours wando tombe na baéchec. Mpo Ferre Gola so atiekaki leader Ki papa Hervé, ki Ferre Gola, Ferre nani, Fally Ipupa, ce qui est bien chez lui, Ferre nani, Fally ayokaka, il est entouré na bato oyo baza quand même branché, baza pena. Donc osanti bake makambo yango esama na facilité sans kokoso. Mais chez Ferre Gola, osanti kaka nde ye mo nde atiaka loi, ka ye mo nde adecidaka, ka ye mo nde aza na baidée na ye, donc moto mosusu aloba ne aza te. Donc ce qui n'est pas bien na lokola Ferre Gola, artiste ya monene boye. Donc vraiment esala pasi mingi vraiment, c'est Ezosala mpasi mingi mpona Ferre Gola, artiste monene, na ndenge concert na ye eza vraiment menacé. Junior Mobutu, Fally Ipupa, tomoni aannonce déjà concert na ye oyo kozala vendredi oyo na ville ya Lille, Na Zénith. Na décembre, na les Zénith à Lille, et na décembre concert mosusu. Donc déjà vendredi oyo déjà, Fally Ipupa ozala na Lille, kando lobi na Lille, et puis le 7 décembre, donc tomona ye mpe susu kuna na Nantes mpona bana. Ah, voilà, très bien. Ah, soi-disant artiste numéro 1, mais toza stupéfait komona ye kosala baconcours mpona baconcert na ye wana. Eza nini? Ye mpe azobanga babillet kotekama te, yango apréféraki nzela mokuse ya baconcours mpo ebenda bato baya kosomba billet mbango. Bon, tu vois, ce qui est bien chez Fally, omonaki baidée moko boye oyo eza ezo apporter un plus na makambo ya musique. Ezo apporter un plus, concours? Ouais. Depuis quand soi-disant artiste? Soki omoni ke billet ezotekama vraiment te, so omona billet ke etekama mpo omotive mpe bato baya osomba billet na yo, mpo eko système osala na ekoesite mpe ekoesite mpe bato baya kosomba mpe billet. Momo eteke eza soni. Non, ya soni te. Ya soni mpona Fally Ipupa wa akumisa, mikumisaka artiste numéro 1. Bawera bateka, banani bajibe bateka na 15 jours, tokaka owera o Kofi asali concours mpo babillet. Stratégie mpona oganye kaka bafan, eza stratégie mpona oganye kaka bato oyo bakoluka basomba babillet, bazala jour wana présent na Lille wana, na Zénith ya Lille. Donc eza na oka stratégie, eza na oka communication. Eloko ezanga pa Ferre Gola, ce qui manque chez Ferre Gola, yango wana stratégie ya communication. Tu vois, stratégie ya communication yango, vraiment bomekaka ata kolukaka ata bato bayebi makambo yango lokola biso baoyo. Donc topesa bino ata mwa bamayele sur oyo etali communication, vraiment ezala bien, parce que moto ayebi kose communiquer te, ezala mpasi makasi mpo makambo na ye emarche to évolue. Moto ayebi kose communiquer te, vraiment ekosala vraiment omonake business na yo, omona clientèle ezala te, oza na visibilité te, oyebana te, osanti mpekake oza donc libanda ya mokili quoi. Donc eza nango stratégie. Oui, eza stratégie. 2024 oyo, Fally Ipupa atikaka na deux concerts oyo ezali Lille na Nantes, deux concerts à Europe. Et 2025 déjà, Fally Ipupa aza koenvisage kobeta Stade de France. Déjà bandi da annonce, déjà asali dia baaffiche ya annonce. Est ce que Fally Ipupa kokoka kobeta Stade de France? Parce que Stade de France eza Stade des Martyrs te, eza Stade Tata Raphaël te. Déjà, pour ton information, omoni yango tolobaki ke communication, c'est très très important na vie ya baartiste. Déjà koluka kosala dia tour ya Europe. Abeti beti beti na ba Bordeaux, abeti na ba Marseille, abeti na ba Lille, na ba Nantes, tout ça là. Déjà eza ke azomiteka déjà na ba ville wana. Po jour aluka abeta na Stade de France. Donc nga natali ba interview, il y avait des blancs, il y avait pas seulement des Africains, il y avait des blancs oyo balobaki te nazalaki na concerné ya nini, nazalaki na concerné. Donc rien à voir kuna na bacongolais. Donc bamindele mpena, rien à voir na bacongolais. Donc oyo balobaki bazalaki présent jour yango na ba différents prestations ya Fally Ipupa. Donc mpo na nga vraiment, Fally, moi j'ai confiance, nayebi ke Stade de France, ça va bien se passer, eleka nango bien. Mais tobeta nano lycée te na nini, na Lille awa, parce que stade, salle wana mpe ya Lille wana mpe, vraiment nayebisi yo, bato basombi babillet comme pas possible, bato basombi babillet comme pas possible. Kuna mpe oyinda, nayebi ke baogoshi air bazala wana, donc oyinda mabe. Donc jour yango vraiment tozosenga kaka bato bakende basoutenir artiste Fally, ekozala bien. Merci. Revenons sur le concert de Ferre Gola à Paris, La Défense Arena. Junior Mobutu, ozomona te ke soki lelo babillet ya Ferre Gola ezotekama te, ekozala pe te ke mpo bagaulois to mpe bafanatique ya bonne musique bamoni ke Ferre Gola aza na répertoire ya malonga te par rapport à Fally Ipupa? Répertoire? Oui. Répertoire? Par rapport à bachanson na ye, baalbum, bamoni ke ya malonga eza te par rapport ya Fally Ipupa. Okay. Bon, là vraiment je sais pas, nga nayebi te, mais Ferre Gola toyebi ye ke aza artiste asala ba chef d'œuvre, ayemba yemba banzembo ebele ya bien oyo eza vraiment na mémoire ya bato. Donc aza na baalbum na ye oyo eza toujours na ba différents plateforme ya batéléchargement, bato bayokaka. Nga kuna omona bato, Ferre Gola akobeta mpe concert moko boye, système nde Koffi andosala ntan mosusu ayembi ne kaka ntan mosusu album moko boye, banzembo kaka ya baalbum kaka ya nini, album moko boye kaka banzembo ya kala. Donc abeti déjà Sens interdit, abeti Qu'est-ce que j'avais dit, abeti beti beti badisque na basingle mosusu, akobetani mpe kaka banzembo ya Qu'est-ce que j'avais dit. Apparemment Ferre Gola ntan mosusu banzembo ya nini, ya Sens interdit mpe na place aluka ayembaka banini, mpo na Adidas Arena toyokaki abetaki banzembo ya sika ya album. Banzembo beaucoup plus ya sika yango mpe ezalaki ke azala en commun accord na public na ye te, ozomona. Ah oui. Yango mpe peut-être cette fois-ci, voilà, cette fois-ci mpe public mpe ezobangaki ah, soki toke concert wana, obeta banzembo ya sika Dynastie oyo nanu tomaîtrisa yango te. Feedback ezalaki te vraiment, communication ezalaki te. Ferre Gola azalaki vraiment te en communion na bafan na ye. Donc ce qui est maintenant différent avec Fally Ipupa, soki aoyemba to totala Marseille ati omaki abandi nzembo moko, otaka akoti na nzembo moko ya kala, na générique ya kala, na Droit chemin. Donc osanti bato batelemi, babini. Donc ayembi yembi banzembo na ye mosusu, osanti ke population baoyemba. C'est que maintenant rare chez Ferre Gola oyoka mpenza ke ye azoyemba, bamélomane to bafan bazongisa. Vraiment osanti mpenza ke communion eza te entre leader na bafan na ye. Donc eza bien te, faut oluka moni Michael Jackson, même bagrand artiste ezalaki so baoyemba, osanti mpenza ke fan to nani moto aye aye koassiste na concert, osanti bake amemami, aza emporté na artiste. C'est-à-dire que donc amona on dirait. Donc maintenant chez Ferre Gola eza kaka so azoyemba, bato batikali na bango nde bato baorêve. Parce que bayebi banzembo wana te. Maintenant yango wana sikoyo, kasi eloko eboma Ferre Gola, promotion. Album oyo eza bien, Dynastie eza bien, mais promotion, banzembo ya bien eza na kati, mais promotion eza te. Ferre Gola banda abimisa na ye album na ye, baclip ezalaka te. Voilà, c'est ça aussi. Baclip eza te, bato baoyeba nde nini na TV, baeloko eza te. Fabregas kuta abimisaki album, mais osati azolancer baclip moko moko. Chez Fally osati so abimisi album na ye, olancer baclip, nayeba te Ferre Gola eloko nini oyo empêchaka ye asala baclip te. Yango omoni na bamusicien nde baoyebana te. Bamusicien baza na babeti plus de 20 ans, bayamati de Gaulle baza wana, bato kala kala baza wana. Mais ntango na début ya carrière na ye abandaka bien, parce que tobanda omona Ferre Gola azalaki motivé, andosala baclip. Ye moko Ferre Gola aza invisible, c'est-à-dire que il est difficile pour fanatique na ye akota contact na ye. Donc aza no rare na ba direct na ba réseaux sociaux. Donc nayeba te chez Ferre Gola, donc nayeba te baconseiller to nayebi te bato baza baentouré Ferre Gola. Babulaka nini, baraisonnaka nini? Omoni nde ya boye nde balobaka ke koyeba kolata mpe ezalaka exemple moko boye, koyeba kolata bazwa yango mpa moninga. Donc po oyeba kolata, faut tala moninga, olula mpe moninga. So oluli, ah, alati boye, yo mpe osali yango mpe na ndenge na yo. C'est-à-dire que Ferre Gola, il faut atalaka Fally Ipupa. Donc il faut atalaka Fally Ipupa. Fally asalaki boye, Fally asali boye, aye mpe azwi ata mwa mayele. Ferre Gola akota direct na pasi. Ferre Gola ayeba koloba te, ayeba kose communiquer te. Donc vraiment, chez Ferre Gola, tout est difficile mpona, donc mpona kos'adapter nango. Donc nayebi te quoi. Donc vraiment, koto wana mpena tozolela bato baentouré Ferre Gola, mpo nga na oboya na nga kolobaki baentourage na ye baza, Ferre Gola aza mal entouré. Na oboya na nga koloba yango, mais seulement kaka ke Ferre Gola doit revoir son entourage. Donc c'est ça. Très bien, Junior. Soki lelo, selon yo, soki arrivé ke Ferre Gola a invité bamusicien na concert na ye, musicien nini oyo omoni aza kopese to mpe soki Ferre Gola a invité to mpe aannonce bien avant, esalaki emotive bato basomba billet? Bon, pour moi déjà, toyokaki ke Ferre Gola akorebengisa lisusu Koffi Olomide. Donc aza na projet wana, arebengisa lisusu Koffi Olomide malgré esala ye polémique. Mais totala ye lokola Héritier Watanabe abengisaki Werrason. Donc mpo na ye, alingaki susu abandela susu kobengisa Koffi Olomide, mpo atala so abi abengisa susu Werrason. Mais JB pas azali, parce que Ferre Gola na Wenge BCBG 4x4 ye azalaki. JB azali, mais Ferre Gola ye aza maison mère. Ferre Gola aza pena maison mère. Ferre Gola aza BCBG te, mpo JB, Ferre, bon, non, natikali nango komona yango te. Bon, na place abengisa Koffi Olomide, omoni te ke eza mieux kutu abengisa Werrason? Yango tolobi, soki abi abengisa Werrason, ekobima lokola ke alandi Héritier. Ebima bongo comment, aussi longtemps bango nyonso baza bana Werrason? Bato baraisonnaka bongo, bato baraisonnaka bo. Déjà lokola na Adidas Arena abengisaki ye te, soki abi abengisa ye, ebimaki ah, abengisi ye parce que Héritier mpe abengisaki ye, tu vois. Donc abengisa ndenge kaka Koffi Olomide, eza problème te, mais abengisa nde bahero susu te, mpo bahero wana baki obebisa concert oyo basingila banani. Kobengisa su bango te, bengisa kaka Koffi Olomide, mpo avec yo, entre yo na Koffi, elekai nango bien. Mais avec basingila, banamona baki ogâcher na bango susu soirée yango. Donc vraiment. Et pourquoi pas kobengisa ta Fabregas, so mpe mikolo nazomona ye aza ya kolamuka? Non, Fabregas, par rapport to invité, faut aza invité moko oyo azopese. Fabregas aopese te. Non, Fabregas azopese na ye, mais par rapport mpe ya milieu wana, donc na plus na Europe, tu vois, baFabregas baza bato nanu bazodébrouille nanu. BaFerre Gola déjà baza déjà na baescalier, baomata, mais baFabregas baoya na nsima. Donc kobengisa so motu aza na se, vaut mieux obengisa motu ya likolo na oke oluka obengisa motu wana na se na yo. Donc vraiment ezala mpasi. Donc pour moi, nasengaka Ferre Gola doit revoir, j'insiste vraiment, mpo ezosala mpasi. Neti nga yango, mona bato mosusu baodécourage, baose décourage koappuyer to kosoutenir Ferre Gola, parce que Ferre Gola apparemment aza na bamanque d'idée, manque d'idée, manque de professionnalisme, manque de, aza na manque ya makambo ebele. Ferre Gola apena na manque ya makambo ebele. Junior Mobutu, Ferre Gola aza na manque ya makambo ebele. Ah, wana elobi Junior Mobutu. Major mpe continue nga rigueur te, parce que dernièrement oute koattaquer nga fort, obi garçon aza Omoni mwana moko boye, soki ozotangisa, mpo yarivela biso, ozotangisa mwana moko neti na bandako nde totangisaka bana, omonake olebisa, loba boye, sala boye, mwana na kosala te, et puis akanda. Sala boye, mais ya kokosala eloko wana te. Donc to souci na yo ke mwana wana asala bongo, mais ya kosala bongo, aza toujours incapable ya kosala makambo oyo mpo makambo eke bien. Esaloni oza découragé, obaye na kolanda no makambo yango. Donc otika ye akenda se débrouiller na ndenge na ye. Donc c'est ça. Junior Mobutu, tokoma okende na suka. Un mot par rapport ya Adidas Arena ya Ferre Gola oyo eza le 26 avril 2025 et U Arena. Voilà, U Arena ya Ferre Gola oyo eza le 26 avril 2025. Et un mot mpe par rapport ya deux concerts ya Fally Ipupa oyo ezali ya Lille, Zénith ya Lille, na concert na ye ya Nantes. Voilà, pour moi, pour Ferre Gola, vraiment on est dessus. Oyo nga nakoloba, on est vraiment dessus pour Ferre Gola. Toza vraiment dessus, surtout biso. Neti nga alinga mpena musique makasi, nayoka musique fort. Nga mpena eloko moko te koéchappe nga. Ekoéchappe nga na makambo ya musique, ezala basérie 50 wana, basérie soki combien. Nyonso to na nga nazwaka. Na bapapa Wemba. Nyonso tu nga mpena nde boye, baboma bapapa Wemba, banani, makambo etalika musique, vraiment nazwa temps na ngai ya koyoka, même oyo tokuta, donc oyo tozala te, nazwa temps ya koyoka yango. Eloko moko te koéchappe nga na monde ya musique oyo. Yango moni nde ya boye, faut koluka kosala, koluka kosala barecherche tous les jours mpo eloko moko te échappe, surtout na domaine oyo ozali, vraiment esala bien. Donc Ferre Gola aluka vraiment baprofessionnel. Eza na kaka te ke lokola wana aza masa na yo to boyebani, azalaka wana, eza coop, eza boulot, eza business. Donc luka moto oyo koto wana mpena aoportelo quelque chose oyo ozalaka na place ya motu moko boye banini. Lelo Fally Ipupa, bayebise pourquoi abengana Edi Badiata. Bato baomona nde azomema Fally na babuzoba. Donc c'est un peu ça. Donc Ferre Gola doit vraiment revoir son équipe, entourage na ye, osala bien mpo makambo na ye ekende bien, surtout kaka na bacapacité wana yango nde ayebi oyemba ani makambo nyonso, tout c'est bon. Donc soki aluki kaka bureau moko ya bien, ekozala bien. Et puis du côté ya Fally Ipupa, Fally Ipupa, vraiment bravo, bravo, félicitations, parce que ye azosurprendre nde biso. Azosurprendre biso na nini? Est en train de nous surprendre. Na baconcert ekomi ya baconcours. Na makambo ebele, eza concours ya stratégie, stratégie na makambo nyonso to il faut stratégie. So stratégie eza te, yebaki tu vas pas évoluer. Donc eza nango kaka mpo omona bato mosusu mpe baolanda, mpo ayaki na bafeaturing, système ya featuring, bato ebele babengaki so barapper soki banani, mais lelo bango nyonso tu balanda basystème ya featuring. Donc ya nango kaka stratégie. Autotune eyaki awa, bato mosusu mpe na baconcert na bango toyaki bayembela mpe baautotune, mais bango bato ya liboso ya kocritiquer. Mais Fally Ipupa est en train de nous surprendre. Toomona mpena ke baidée eza bien. Et puis biso toyebi ke Fally aza aigle mpena ya solo nde alobaka, mais malgré ki aigle na ye, il est aussi bien entouré par des gens oyo baza pena professionnel, oyo bayebi makambo yango, oyo pena batangela mpe makambo yango. Eza te ke basala makambo ya otatone, ayebi na ye te, mais aoyaka atiaka motu kaka. Donc ce qui n'est pas bien, obimisa bato amateur, donc pour rien. Mais bravo à l'artiste Fally Ipupa. Donc bravo mpona Marseille, elekaki bien, son ezalaki bien, makambo nyonso ezalaki bien. Et puis Lille mpe tozela yango, nayebi ke tozala dessus te na Lille. Merci, bravo et force à toi Fally Ipupa, et force à tous les artistes, bato baoluka basalaka musique ya Congo eke liboso. Merci à toi Sylvie. Bon, mpona nga napesi kaka mama Mami Wanja, la première dame d'Orléans, napesi ye mbote. Napesi Alain Ganda, grand frère na ngai ya sur makila na ngai, Prince Tokozu l'honorable, mon vieux, donc ya depuis oyo azala toujours wana. Donc mpo na nga Ogochiere na Bordeaux, nabosani yo te. Wana bapartenaire, bagrand frère, bavieux oyo mpena batiaka nga maboko. Donc Junior Mobutu kokwea te, ezalaka wana. Donc yango omoni bato bamona biso kaka tozalaka boye tous les jours, tokweyaka te, tozalaka donc toujours likolo. Merci beaucoup. Donc vraiment merci na yo Sylvie. Merci Junior Mobutu. Voilà, tokomi na suka. Merci na bino nyonso bolandaki émission oyo. Merci na la première dame d'Orléans, madame Mami Wanja Motema, papa Misha Misha, et merci na Major Peck na Bruxelles. Mpona lelo tosuki awa, tokutani prochainement mpona nouveau numéro ya émission na biso. Bye bye.